Mission ya Ngombe Lutete ezwami na secteur ya Ngombe Matadi, territoire ya Mbanza-Ngungu, na province ya Congo Central. Yango eselemaka na mobu ya 1884 na Banganga-Nzambe baye Thomas Combert, Bentley, Holman pe Carrington. Banso bazalaka babotama ya mboka Angleterre. Omokolomwa lelo, mission ya Ngombe Lutete eko bengamaka Sebefko, to communauté baptiste du fleuve Congo. Yango ezali 13e communauté protestante kati na lisanga monene ya Église du Christ au Congo, to ECC. Kasi bango ba missionnaire ba utaka wapi yambo baya kotonga paroisse ya Ngombe Lutete. Mboka oyo etongami na 1884. Ba missionnaire ba komelaka awate. Tango ba missionnaire ya mindele baye ba komelaka na mboka moko tozali kobenga Ndandanga. Me tango ba komaka kuna ba zalaka mingi atake na ba maladi tropical, sadire ba kutaka ba insecte nuisible makasi ba bandaki kokufa mingi. Alors na min wana ba komaka na mboka wana na 1882 ba salaka 2 ans kuna na ngambo wana ya Manyanga. Donc tozana territoire ya Luhozi. Alors tangu ba vandi kuna awa Stanley na ndenge abandaki kotambola ayeko sala station na ye awa. Me ayebaka ke ba missionnaire baza quelque part awa. Aluki bango akuteni na bango ke na moni place moko ya malamu ba mayi pe zali. Yango ba missionnaire ba longwe Ndandanga ba yeko koma place Stanley asalaka campement na ye na ekipe na ye place oyo tozali. Bazwi fimwa ndamba mabele toujours na kosenga pa ya mfumulutete. Voilà moi histoire ya place oyo tozali na deuxième nani périple Stanley. Ce sont kuna baba nani ba missionnaire rivier missionnaire bani et na groupe ana je prends seulement les BEMS British Mission Society. Bangonde, quartier général à Bangoko na Londres, à Pessi Ordre. Oh, Bazalaki, ba missionnaire, Bazalaki na Cameroun. Baki était un roi du Congo, roi Pedro V. Bazo permission, yako évangéliser le Congo. Parce que tangana, confrère de Bernard na Kaboli Mokiliote. Alors, effectivement, Baki n'est pas roi. Bazalaki, Bentley, Gombert, Crudington, na Moissinaye. Bandeko basusu,
bakoki komituna kasi kombo ya ngombe lutete euta wapi? Bakombo mosusu yaka eiko za la kombo ya moto. Mosusu yela gan souvenir ya elikambo moko to eloko moko boye. Au fond ngombe lutete ezali mission protestante, ali mission ya liboso ba protestant. Basala awa na mboka na biso na République démocratique du Congo. Et basala yango na 1884. Mais avant basala yango, ba missionnaire baraki wana, le révérend Grenfell, o ba bengi Cameroun ton zangamene, ba révérend Bentley, le révérend Combert, bango nyonso tout, ba banda ba utaki nanu na Ndananga, na Manyanga. Alors, il n'y a pas ça, faut bien installer mission protestante. Et bango balaki originaire d'Angleterre. Et mission bango ezalaki bango bengango BEMS, c'est-à-dire Baptist Missionary Society. Leur ba mati. Bayaka bayebisi bango bon matin un peu na likolo. Kuna mula matari moko azo salisa nzela. Le colonel Van Gel. Leur baye bakutani na colonel wana, colonel amemi bango epai ya mokonzi ya mboka. Mokonzi ya mboka ngo kombone lutete. Alors, ba missionnaire leur bayaka, bayaka na ndenge ya koya pona ba fin de sa mission. Baye na ba machine ko beta ba brique. Biloko nyoso batongelaka ba ndako. Ba porte, ba fenêtre et puis baye na ba ngombe na yo ba bengi ba âne. Cheval te mais ba âne ba yakana yango ya mingi ba kepa mokonzi lutete ba sengi mokonzi lutete apesi bango permission ba ngombe ba komi ko s'installer ba komi ko tambola a un moment donné bato ba mboka mususu so ba moni ba ngombe to bato ba yeso batuni ah ba ngombe ya nani ba lobi ngombe za lutete c'est-à-dire ba ngombe ya lutete. Et c'est là combo ya ngombe lutete yaka ngombe lutete c'est-à-dire ba pesi combo et kumaka combo ya mission wana ezali biso ba emboka ba congolais mutu to pesaka combo wana mais bango moko mission wana ba pesa ngo combo ya waten donc ngombe lutete bago tia entre parenthèses ou bien waten entre parenthèses ngombe lutete ou bien ngombe lutete entre parenthèses waten waten azali nani azalaki mokonzi moko anglais azalaki donateur c'est-à-dire ye muta funisaki ba moyen na ba mbongo nyonso tout pona mission ya ngombe lutete mission BEMS esalema na 1884. Et sachez que dans 1884, wana conférence de Berlin, nanu esalemite, Congo nabiso, ezalaki moko, Afrique nanu kabulamite. Voilà l'origine ya ngombe lutete. Na ntina wana, kombo ya solo solo ya paroisse wana, ezalaki Baptist Missionary Society Waten ngombe lutete. To na kikongo, vula dia ngombe lutete. Vula elakisi mission. Na tango wana, mboka ngombe lutete e kabwanaka na biteni mibale. E teni ya yambo, ezalaki esika kartye oyo mindele bazalaki kovanda. E teni ya mibalende, ezalaki esika kan ya basali ya batobayindo bazalaka kovanda. Yango, e benga makana kombo ya kivyanga. Otango ba missionnaire bazalaka kovanda omboka ngombe lutete. E vandeli na bango ya mokolo na mokolo. Ezalaka lolenge boni boni. Bazalaki organize ndenge nini. C'est-à-dire bazalaki na responsable chargé ya makambu ya évangélisation. Bazalaki na responsable chargé na makambu ya éducation, c'est-à-dire création des écoles.
bazalaki na responsable chargé na makambu ya etali santé. Voilà ba objectif misato yo bazalaki nango. Bazalaki organiser ndengwana. Bazalaki na chargé ya évangélisation, chargé ya ba école éducation, c'est-à-dire ko créer ba école, chargé ya santé ko créer ba centre de santé et ba poste de santé. Voilà organisation na bango ezalaki ndengwana. Ba bandaki ko vanda ndenge ni na ndenge tali que restauration. Ndenge tali restauration, chaque missionnaire ba ko kiko kende ko sanga na teke ba kende ko lia place moko. Bazalaki na ba travailleur. Bazalaki na ba travailleur noir. Oyo ba bandaki ko yapo na parfois cuisine, parfois ko s'entretenir na ba mbwa na bango. Parfois kotala ba ndeke na bango ba perroquet ba bandaki ko bokola et puis bazalaki na ba travailleur ba bandaki ko kota na mission tongo pona ko sala entretien parce que tozomona matiti ba kutaka matiti pona ko sala entretien ya ba aller ko kata ba pelouse pona mboka ezala propre donc bazalaka na service ya assainissement du milieu to sengeli koyeba ete mission ya ngombe lutete ezali paroisse protestante ya Yambo et tongamaka omokili ya République démocratique du Congo. Tina frontière ya Angola, frontière ya Congo Brazza. Tozo éclaircir boye. Ti batu ya Kimpangu. Babandaki ko dépendre na Ngombelo lutete. Ti frontière ya fleuve aux huit Mombangu. Tina océan babandaki ko dépendre na Ngombelo lutete. Donc, église locale Moussousou, ezala tetangu bakomaka. Et vandaka bango na ngombe lutete, ba missionnaire ba tongaka ba ndako ya kolala, ba kelasi, l'hôpitalo, pe ba kotisaki misala ya bilanga pe ya motindo na motindo, mpona ntombwana to développement ya paroisse na bango. Sasaipi, tika tomeka kotambola mwa moke na vula ya ngombe lutete, pe to tala misala ki toko ba missionnaire basala pona lokumu ya mokonzi Yesu. Toza na liposo ya ndaku oyo, tobengaka awa na ngombe lutete ndaku ya Bentley. Tangu ba missionnaire ba ye, ndaku oyo ya liposo batonga na brick. Eza ndaku oyo tozomona ndaku ya Bentley bavanda na mwasi na ye. Donc ndaku oyo tile loyo soko ye na ngombe lutete. Ba ebisi yo ndaku ya Bentley, ndaku yango ya ngoyo. Bozomona ngo eta ezali. Awa nakati ya ndaku oyo bozomona awa. Tol oyo eza cuivre. Cuivre oyo tangu batongi fondation bazwi tole ya cuivre, en cuivre, batie. Tango batie cuivre oyo, ba landisi ba brik. Donc, oyo nga nazo simba, eza cuivre. Cuivre oyo, ndenge tolandaka, batunaka pona nini batia cuivre. Tango baye, bayaki komona ke, yave vraiment l'insalubrité, mabele na biso, bazo banga ba microbe, yango batandaka cuivre. Batie fondation batandi cuivre après batongi ba brique likolo pona ko empêcher wana ba histoire oyo to yoka pona ko empêcher ba infection et peut-être mabele zalaki na microbe po ezwa bango donc monsieur Bentley tangu batumbi ba brique oyo ba beti ba brique batumbi yango ba mboka moko ezalaka pembeni awa ba moni milinga nini o bazo tumba ba brique ba batuamboka wana babangi alobia balingi bakomisa biso baminde balongwe parce que fumé bandaki kokende na côté ya mboka wana alors na ba série wana ba 1884 je pense que c'est avant conférence ya Berlin donc mutu mwindo azalaka na makanisi o ya ye modernisation ezate makambu ya sika nanu tomonite. Tozalaka na organisation na biso na ndenge ya Bakongo ba longwe kuna sens milinge bandaki kokele ba longoli mboka wana ba yeko tongango kote mususu parce que ba comprenate ndenge nini ba missionnaire ba tumbi ba mbele alo milinge zo yapa na biso
oyo eza ndaku ya Bentley Avanda. Première maison construite en brique cuite. Yangoyo mboka na mboka ya Ngombelu Tete na mission. Mission biso tozobenga ngona kikongo vula. Vula ya Ngombelu Tete. Ndako liboso etongama oyo evanda Monsieur Bentley yangoyo na mwasi na ye. Oyo tol ndenge nazoko expliquer bino eza cuivre. Voilà histoire ya ndako oyo. Mena imprimerie ko komana. Ah bon, tangu batu bazolo bake imprimerie pe ekotaka. Imprimerie tangu bamuni ke fuba sala imprimerie, ba missionnaire wana ba atika lisu swa wate. Bota l'état ezali. Ezola kisake ba constitution ya kala. Ba yeko tiande imprimerie. Yango batu bo ba bana o batanga awa na kala. Ba benga ndaku ya imprimerie. Me mutu oyo avandi na Ngombelu Tete. Soko yebisiye, te kute na nandaku ya Bentele, te utiko sala salongo awa, tukati matiti kala mingi teti na kati, koral esala ki awa, ba yebisi bango, bo swanye ndaku ya Bentele. Donk, ndaku ya Bentele yangoyo. Imprimerie eye apre depari ya ba mission. Mboka Ngombelu Tete pe evandaka tata Ndonjwao Lembo. Ok papa Stéphane, qu'est-ce que vous de Ndonjwao Lembo? Ndonjwao Lembo, premier parmi les premiers chrétiens protestants. Oyo bazwa baptême na rivière Tombe. Ndonjwao Lembo yemo kote azwaka baptême le même jour wana. Biso makambo oyo tozo loba, toyoki yango pa ya mutu te, me to tangi yango na badokima. Soki toke na yokuna okomona Ndonjwa Lembo, batu o bazwa kane batem le même jour. Pasteur o abatiza bango jour wana se Monsieur Thompson. To uti kotala yango kala mingi te na ba mama na ba papa pasteur, parti wana. Ndonjwa Lembo, jour azwa batem ye mokote. Bazalaka groupe mobimba, bazwa batem. Ndonzwa Lembo, chrétien protestant, ye moutu asali tradition. Lelo soki tozo tanga Bible ya Kikongo. Eza grâce ya Ndonzwa Lembo. Parce que ba missionnaire ba yaka na Biblia ya Kikongo te. Yango tozo mona ke Biblia ya Kikongo eza na San Salvador. Ozevo. Ba ozevo. Ozevo, Ozievo, wa ukinavo, ça c'est le San Salvador de Ndonjwa Lembo. Tangu ba monike bibili eza na anglais, il faut ba sololi parce que ba yana yenze la moko. Tangu ba monike ba sololi na ye, apesi bango ide wana, ke no il faut tote ya kato tanga ka, ma marge tozo te ya, me makambu o tozo tanga, fwe tanga makana ki Kongo. Alors siko bango ba yebi Kikongo biente. Ya yebaka Kikongo bie parce que ne Kongo, de royaume Kongo. Alors ba monike il faut batinda ye na mikili ya poto po ayekola anglais. Ake na poto ayekoli anglais.
tango ye koli anglais ba pesi ye biblia ya anglais après à traduire la langue anglaise en langue kikongo biblia ba yeko pesa ngo kombo ya kikongo nkanda nzambi donc biblia wana oto bengaka nkanda nzambi mais tango makambo ezoko évoluer il faut na Congo central toza na ba manyanga toza na ba yombe il faut ba biblia ya balangi wana ebima yango ba yeko bimisa masonu kwa ma malongo ba biblia oya kikongo ebimi na sima ewuti na nkanda nzambi c'est-à-dire oya oba sala masonu kwa malongo bazoko se référer na traduction ya ndonzwa u lembo malheureusement tangwa sisi ko sala traduction ya biblia ya anglais na kikongo akufi misu yango ye akufa aveugle avandi awa avanda pe na kibentele na kibentele pe ba bentele tangu bakendaka balingaka ye mingi kuna pe akendaka soki toke na kibentele bakolakisa bino tala ndaku na ye abandaki ko vanda pui racine ba racine na ye zali donc c'est-à-dire l'entekololo otulobaka les petits les arrière petits fils bazana nu tuzana bango awa na kati ya mboka oyo donc aza papa moko asali mingi na église na biso ya mission pe papa Simon Kimba merci Mbote papa journaliste. To monyo awa otelemi pembeni ya statut oyo. Tokoye badabo ozali nani? Ngai tout d'abord kombo nanga ezali Lomami Mfankenda. Nazali kokololo ya ndonza onlem. Ok, matondo mingi, siko to moni awa statuette, toza awa na kati ya mboka Ngobelutete. Oui. Oyo yebisa biso mwa muke tata Ndonzwa Ulembo aza nani pa na yo. Obika azaki petit fils mais debite 40e. Po tuzaka na bankokololo 40e et depuis ka bino bozo fala na mboka awa. Ok. Biso donc kokondonzwa ou tangwaye awa mwasi na ye ya liboso abota abala azalaki mutetela komune ezalaki kalombo na mwasi wana babotaki mwana mobali moko komune apese kombo Lomami mpona référence mwasi na ye awuta na suna kata kokombe soki mpona référence kota awuta yango apese mwana kombo ya Lomami sikoyo Lomami wana nde ayeko bala Musingombe, mutu wa Botongo. Après, aboti père na biso. Le père na biso e bala mutu ya koma, nde biso to botani. Donc, père na bino kombo zaki nani? Kombo na e Makani Manzambi, Gabriel. Ye abala ki mama nani? Mama Marie, Ngombe Marie. Ye aboti bino combien? To botami 5. Nakosa la rappelle moko que koko na biso oyo koko na biso abotamela akufaka avant donc koko donzo ya kobala sou mwasi mususu mwasi wana nde baye ko bota 12 bana na 12 bana wana nde moko yene tosala livre oyo nga na pisi bino wana donc bango nde batombole pinda kombo ya koko naloba koko ndonzwa ou azalaki na dynastie royale ya Mbanza Kongo donc bazwa ki na famille royale na Mbanza Kongo po baya na ye awa donc niti biso toza awa donc toza nous sommes du sang royal donc yango ndenga na kolo soko toyoki makambo ya bible ya liboso ya kikongo oza na information wana oui bango basalaka ye a partir ya kabalaki na Mbanza Kongo déjà na début na avant ko kisa 20 ans déjà bakendaka di Angleterre basali kuna bazoyi sala no ba livre ya ko tangisa na ba classe
na mbanza Congo bazokende Angleterre pona osala ba livre ya kotangisa ba classe ne ba vitu ba nini tangu basilisi vitu nde baye kokota na Bible. Papa wana nini ngola kisabiso wana ndaku ya Don Juan Lembo wazaki premier chrétien protestant donc ndaku wana yango wana tongaki oyo ezaki je crois la troisième maison là est mais oui à 1888 mais avant wana à 1884 1882 23 à la vie donc là il y a dans un lembo il y a quoi non na Koko nangai lo mami aboti tata nangai makani manzambi. Alors ndako yango wana ya nzo lembo ya kubanda 1888 ndako wana ki lelo yango wana ezali wana. Ok. Don João Lembo na kombe le tete misho okufa akena nkamba tata kimbawa salisi apame kumona batu batindaki ba protestant ba missionnaire ba ronde bible anglais batiango na kikongo tango mamonike misho na ye apame kumona azongi na mobile tete ba missionnaire balubi esiko ozomona nazomona yotel kamo nyonso okoma mpe akotanga tika makambo wana mbongo yangoyo lobatu ozomona te ye to alandi makambo wana miso mpe ekufi donc loba verite oyo asalisi loba na ye awa naza boye naza komona nakotanga nakosala makambo nyonso motongo simba ngai te kasi kowangani nzambe bamaladi na ye zongi mpona nini tolati nzoto okanisa oyo te oloba oyo te simba kondima na yo poobika soki okwisi kondima na yo makoe mingi ekoyela yo mpo nzoto mpe elati yo. Mutu na mbona zana ngwe eza ya curiosité bino boza ba protestant oui mutu na ngwe zale que savez vous de Simon Kimbangu question malamu penza ngai naza protestant baptisé na CBFC awa ndenge na lobaki na bino na masolo ke naza membre ya comité de gestion chargé ya services généraux Kimbangu toyebi ye mingi parce que aza fidèle na biso ba protestant ba document ezali Kimbangu atangi awa comme écolier na Kimbangu abali mariage na ye esalemi awa comme protestant ba benir yango pa ba missionnaire na temple oyo eza pembeni na biso awa mariage na ye elekela awa na mama mwilu na Kimbangu baza baptisé na rivière Tombe oyo eza awa na Ngombe Lutete ba protestant Kimbangu catéchiste protestant c'est-à-dire longi na église locale Lukengo Kimbangu catéchiste longi azotinda ba rapport awa tolobi siège ya district tango ayefa ya kotika ba rapport parce que akomi catéchiste Kimbangu choriste ya CBFC na chorale ya Lukengo na kote ya mboka na ekuna azoyemba voix basse feti tango ezali il faut aya na chorale na ye Kimbangu asali évangélisation ya kombo ya Yesu etant que protestant Kimbangu akufi protestant yango tango batuniye okotike la biso nini alobaka likamususu te alakisa bango nyonso eza na kati ya Biblia
parce que aza mwana oya yekoli biblia awa na ngombe lutete akufi protestant aza fidele na biso protestant to yebi yango ma malamu to sengeli koyeba ete ngombe lutete ezwami na ntaka to distance ya ba kilometre zomi to 10 kilometre kolongwa mboka nkamba mboka ngombe lutete pe e bombi makambo mingi na histoire ya tata Simon Kimbangu pambate kuna nde esika tata Kimbangu azwilaka batisimo na ye ayekolaka kotanga pe kokoma mpe asalaka libala ya petwa elongo na molongani na ye mama Marie Mwilu na mokanda na ye ya le 7 octobre 1921 oyo akomelaki bakonzi na ye na Angleterre Monsieur Thomas moko kati na banganga nzambe ya ngombe lutete akomaka boye na ntina ya ezaleli ya tata Simon Kimbangu totangi Simon Kimbangu azalaki molakisi na eteyelo na biso ya bamisionnaire mpona mwa tango awa na ngombe lutete azalaki moto moko ya mayele na ntina ya ezaleli na ye bato bazalaki komopesa kilo mingi lisusu ye ayebaki biblia ya malamu penza suka na kotanga ekomami na docteur Marie-Louise Martin na buku na ye ebengami ete Simon Kimbangu un prophète et son église na page 61 Mai oyo bandeko ba tali bozali komona kombo na yango tombe na mai oyo pena esika oyo nde tata Simon Kimbangu azulaka batisi mona ye omokolo ya le 4 juillet 1915 awa tozali na esika tata Simon Kimbangu azulaka batisi makanisi na biso ezali tobongisa yango malamu totonga bagratin pe tolinga yango na lopango po soki yango etiami olopango moto nyonso te akoki kokota na esika oyo na mikolo mikoya tokotonga ndako po ete bato bakoki koyaka kotalaka esika oyo kasi ekozala mpamba te basengeli kopesa mwa meya oyo kosunga biso mpona kobongisa esika oyo yango wana tozali na projet mpona kobongisa esika oyo malamu omoni ndenge tosali kuna wana ezali kaka ebandeli elika na biso ezali ete esika oyo etongama malamu totia bagradin mpo bato bakitaka na kimia soki esika ebongisami malamu moto akozala awa lokola mokengeli to sentinele soki bato baye bamilakisi na ye ye akoenregistre bango nsima akopesa bango ndingisa ya kokita na mai pe kosala oyo bazali na yango mposa kasi ndenge nalobaki basengeli kopesa mwa mbongo mpona kobongisa mosala se omokolo yango mama Mwilu Marie pe azwaka batizimo
elongo na bato basusu. Sima ya bango kozwa libatisi, tata Simoni Kimbangu na mama Mwilu bako sala libala ya petwa se omokolo wana kaka ya le 4 juillet 1915 omboka Ngombe Lutete. Libala na bango e salemaka okati ya tempelo oyo bandeko batali bozali komona. Ndako ya Nzambe oyo bozali komona etongamaka na 1884. Manzanza pe bibende na yango eutaka omboka Londres, omokili ya Angleterre na poto. Tata Simon Kimbangu ayekolaka kokoma pe kotanga omboka Ngombe Lutete. Tika tobwaka nanu miso na kelasi yango pamba te ezali kino omokolo mwa lelo. Papa Stéphane, toto yeba awa tozali wapi? Awa tozali boso ya salle de classe, première salle de classe oyo ba missionnaire ba batunga. Yango yeza liboso na biso sa de classe oyo na histoire ya mukuse papa Simon Kimbangu aleka na sale oyo ayekola inaye na o lenga zala catéchiste azo sala ba rapport grâce ya sale de classe oyo ba missionnaire batangisela bango ba yekola kokoma na kotanga donc toza na sale oyo lelo bozo mona yango. Zola kisakeza sali vima ya kala. Eza alak, eza nakana ba pipitre metalik. Ba pipitre metalik wana ezali. Me kom sali eza susu utilizete, ba pipitre metalik wana ba longola yango. Ba pesa yango pa ya ba metres, ba metro ba tangisaka. Premier primaire. Donc, juske la, bana na biso awa ba vande laka ba pipitre wana. Metalik ezali. Yangonde ezalaka awa. Toza nango ti lelo nanu ebungite na mabaya nango ya makasi batia depuis époque wana ezali. Donc à part papa Simon Kimbangu batu ebele balekeli na salle oyo. Voilà moi bref histoire ya salle oyo bozomo. Na 1921 otango tata Simon Kimbangu abandaka mo sala mwa Nzambe omboka Nkamba. Révérend Léon Jennings, ye azalaka mo kambito pasteur responsable ya lingomba ya missioni omboka Ngombe Lutete. Tala ndako esika azalaka kovanda yangoyo. Mbote. Awa tozaliwe papa. Tozaliwe awa na Ngombe Lutete. Na liboso ya ndako ya Monsieur Jennings. Monsieur Jennings afanda awa. Afanda awa. Wazaki numéro 1 église protestante na Ngombe Lutete. OK, est-ce que ozana idée quand est-ce que atiga kindako? Après 1921. Après l'événement ya papa Simon Kimbangu ndé après wanda ngongo akembanza ngongo. Ah.
On avait besoin de ces fidèles. Mosika te nanda koya tata Jennings ezwa makape biro na ye na biro oyonde esika tata Leon Jennings aboyaka ko tekela tata Simoni Kimbangu buku ya banzembo na 1921. Tina ya kitoko lokumu ntombwa na to development na yango mboka ngombe lutete ebenga makana tango wana poto moindo kasi kolala kolamuka lokumu ya ngombe lutete ekoma kikokita omokolo mwa lelo tala lolenge ngombe lutete ekoma bandako pe misalami emizalaka kosala lokumu na yango mikufa mboka ngombe lutete etikala lelo iolela yango etindi biso tomituna kasi mpona nini mboka ngombe lutete oyo ezalaka na lokumu koleka lelo ezonga sima Mundele aye missionnaire aye asali évangélisation mboka mboka contrée par contrée basukaka awate bazokende ba fidèle na lobby ke tina frontière ya Kimpangu babandaki ko dépendre Kimpangu c'est-à-dire tozomona Angola bazo dépendre na ngombe lutete babandaki ko ya awa ba fidèle c'est-à-dire bazalaki ebele makasi. Mais ba yiko mona ke musala sikwe komi munene makasi. Il faut ko sala division ko sende ko créer. Tangu ba yeko créer ba disig mususu wana ba komi na ndambo ba fidel wana ba bango nyoso bazo défendre kaka na BEMS na époque wana lelo CBFC. Mais vague yaki ko sala mamuke moi diminution oyo nombreux alaka na kala. Diminution et yaka kosalema un peu na 1921 selon les documents. Documents ezakuna soki bokomi bokotanga soki bozongi bakotangi sabino événement et yaka. Pa fidèle bazala ebele makasi avant 21. Mais na 1921 moi mouvement yangunza tangwe bimaka batu ebele balandaka mouvement yangunza Kimbangu.
Alors, ezala kana diminution un peu yaba fidèle. Eza écrit ngai na zolo ba awa na tanga ka yango. Toza na ba livre, toza na vraie histoire oyo ye moko mundele akoma. Oyo azoko komake na 1921 na mouvement ya bangunza esala ka diminution yaba fidèle. Et ba fête d'action de grâce, première fête d'action de grâce na 1921. Moi, nombre et diminaka au vague foyan ngombelutete, bayaka mingi te balandi ngunza. Kobima ya tata Simoni Kimbangu, e ningi sakamboka Kongo mobimba, pe zinga zinga na yango. Yango, e kausaka banda koya nzambe ya ba missionnaire na ndenge ya bolobite. Likambo wana, e bangi saka ba missionnaire na ndenge ya bolobite. Loko la bango bakomona kamosika, batiaka mai na monokote, mpe ba zalaki kolo baboye, na mikolo mizaliko ya, mwana akokoma mama, mama akokoma mwana. Po mindele ba zalaki kolo baboye, babi vula ngeye ingudi, kanti siwa sundwa kwa mwana. Donc, ngolo ba vula yonde mama. Mais côté tozo kende bako lekayo e pa ya mwana sikaboye motuna mokomeli biso nani mama nani mwana ngombe lutete ekom ezala munene me komeke akomaka munene makasi ye moko ngombe lutete aboti ba district ecclésiastique ba district ecclésiastique wana tokoki ko cité district ya Bangu Kinkoni. District ya Bangu Kinkoni, batu ya Bangu Kinkoni bazala na district te. Donc babandaki koya kosambela awa. Ye aza premier district, district ya Liboso eza Ngombe Lutete. Oyo nyonse tikali, ye Ngombe Lutete mutu ya boti bango. Meme district ya Kibentele, Ngombe Lutete mutu ya boti ye. Meme district ya Bangu Kinkoni, Ngombe Lutete mutu ya boti ye. Meme district ya Mbanzangungu, Ngombe Lutete mutu ya boti ye. District ecclesiastique ya Tadidi Ankosi, Ngombe Lutete mutu ya boti ye. Sikoyo, Ngombe Lutete auti kobota susu. District ya Sika, district ecclesiastique ya Kisantu. Donc, wana district ya Sika. Ba district eza a peu près 7 districts ecclesiastiques. Na kati ya ba district ecclésiastique wana toza na ba église locale. Alors Ngombe Lutete ye moko atikala na 11 églises locales. Et monani polele ete bien Ngombe Lutete ye azalaka mama mpambate ye aboti ba district pe ba église locale ebele. Nzokande nkamba ye azalaka mwana mpambate ezalaka ko tangema na molongo ya église locale ya Lukengo. Na tango wana église locale ya Lukengo etambulisamaka na tata Samuel Mvuala mobotama ya mboka Kinzinga. De ngolo bake nkamba zalaki mo azali mwana ya Vula. Donc ba mindela ba yebaka yango deja que plus tard Vula ko kita Nkamba et Komata, donc baye baka baye bazako lo bayango déjà, biso père bazako yebisa biso. Kati na ba paroisse nyonso Ngombe Lutete abota, nani aleki lelo Nkamba na kitoko bonzenga pe lokumu? Mokote. Nkamba lelo ekoma engumbato ville monene. Ezali na aérodrome et sika mpepo ekomata kampeko kitaka. Et kota loteli ki to courant, mpe e koma na makambo minene ya motindo na motindo. Nkamba afongola lelo mangomba na mokili ya Angleterre mobimba, e sika ba missionnaire oyo ba vandaka na Ngombe Lutete ba utaka. Pe, li ngomba ya tata Kimbangu e suki kaka na Angleterre te, kasi yango, et panzana mokili ya poto mobimba. Solo se solo, et monani polele ete, Ngombe Lutete, oyo amonana kana tango wana bo mama,
lelo akoma mwana na likambo ya molimo pe ya bonzoto pe nkamba oyo amonana ka lokola mwana akoma lelo mama nani lisusu akoki kobeta ntembe na ntina ya likambo oyo azali soki mokete